Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour Naba client Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 heures sur 24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalam. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Très bien. Allez, Mbote Nabino, Balandiabo Solo Télévision, la seule chaîne au cœur des investigations. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Boza Ebele, Libosia Bateve Nabino, Mote Mananga Ezane Sengo, Koebete, Bozo Lembate Kope Sabiso Confiance. Place aux élections et à la campagne électorale. Élection, Ego Salama, le 20 décembre 2023. Élection, Ego Zalate, élection, Ego Zala, le 20 décembre. Sukola, carte électeur, Mukoloana, Tokozala biso sur la urne pona kopona. Nani akozala élu président de la République, l'avenir nous dira plus. Banani bakozonga na Assemblée nationale, banani asika bakokota. Bazali plus de 24 000 candidats dans la députation nationale, 500 personnes, au balobaka beaucoup d'appelés mais peu d'élus. Ne bango bakopona mapote bakota basa mosana dans l'Assemblée nationale. Dans l'Assemblée provinciale effectivement, bakozala pe bango pe bazali. O batondi meke me banani bakozonga lokola ba député provinciaux banani asika pe ba okota na kati ya likambo wana. Campagne ezo salama lelo toza le 7, il nous reste 12 jours pour campagne sila et puis tout kota na maetali élection le 18 pour na mbula esila totikali à peu près na 24 jours année sila 2023 la lisungi ya Nzambe soka bateli biso na ngol naye 2024 ekozala le premier. Alors je vais recevoir un ami, un frère, un ancien vice-gouverneur, il y a ville-province, il y a Kinshasa. Il est 3 fois élu député. Banda 2006, tant au Kinshasa, la rue démocratique, tu connais dans son ensemble. Tondima qui d'une manière démocratique, au côté d'un processus soyo. Il y a électoral, en 2006, ba député à Liboso, au ba nomate. Je sais que ba nomara ba député une période avant tout que en 2006 avant l'élection, tant Moussa Yaki, mais ba ou ba voté bango Liboso, azaba toana, il y a génération 1. 2006 Azaki député, 2011 Azalaki député, 2018 Azaki député, l'Elopé Azaki sous-député, candidat. Et puis bah voté en 2018, Biloromi Balé. Atikalaki Théo ba double T, à Betty provincial, à Betty national, la première période à l'équipe. Aza parmi bateau te bagenda coup constitutionnel na recours, bateau ba vandela loso, bazolia madeso ba finiki ba drate. Ba on ba bateau na premier mi-temps match c'est Sili, arbitre kati déjà masolo. Tout solo anaï. Na moni ete mikolo ebele. Azana biso awa. Néron Mbungu, candidat député national. Ya Moamba. Provincial na Kisenso. Babenga raye Mfumu. Ya banga moyo. Azali na Moamba numéro 540. Et puis provincial na Kisenso na 117. Ensemble na inde solo. Tout à l'heure. Mfumu banga moyo. Mbote, Boye Bolambo. Nicole Belé, je me rappelle, ça fait 2 ans, depuis 2 ans. Tout ça qui avait une mission, Yasuka na. Ouais, les Arambodi. Na 2021, en mois d'avril. Ouais. Ouais, les Arasuka Makam. Bon, Nenga Olobi. Les Ambala Suka Oloba. Ouais, Biso Sotoye, c'est que Tina Ezali. On les Rapambate. Aux Ara plus na terrain, mais cette fois-là, on décida quand même Oleka. Obligé. Très bien. Na savez comment on a eu en bonne santé. Sangono tambola mabe ke okonda uma otambolo zolo baloba. Non, wana na okonda ndeni pinga pe na na gayarte. Ouais. Minga na ye na moni vraiment boulot et salami. Soto féliciter yote et aux alisum. Ndé na ye na kuti plateau ba mato ça bien. Zamba linga ndingo wana. Makambo na banda ko yebisa yo. Tango apesi yo mayele, apesi mo ba moyen, il faut qu'on investir pour na kosunga pe bande mususu. Ba ko accompagner. Sinon
commentaire exacté. Merci. Il fallait que mutu moya yemoka tala mona pona ba mona koza mutamusa. TVza radio te. Oza filmé na 5 caméras, caméra liboso, caméra mi balé, ya misatu, ya mine ya mitano. Nyon ces autres. Allez, on va continuer, mais peut-être avant wana de Kongo atiki biso ko kipe ko ebaye. Na ngai na lobela moko ya ba invité à Bosolo abande ko ya mingi de temps à autre. Mbala ya suka na yambi ezali le 10 octobre. Ayaki awa le 10 octobre. Il était malade à une période abenga ngai. Non ngam na benga ki e période moko na bengi boni mikole belé atende ko nazaki mwa boya. OK, to bandi ko solo la. Aye koleka na émission, ntango aye na émission to sali numéro ya suka. Aloba ina ngazalaki malade makasi me abikaki. Nde to sali émission pe eleki malamu basala ki émission ya suka na Manix Ienda bato ba Hollande extrait yango tout à l'heure pour honorer mémoire na ye et puis nde kwa kei tozongeli ba émission mwa moke ngana bimaki na déplaçaki et puis na omona ili susute tango na uti ba déplacement na ngai na zalaki libanda ya mboka na yo kende pe babusinga na kembujima ba miabi tango na zongi côté à bagemena wana na benga ki pona ibiseke na zongi et que il faut se préparer na semaine on tunga ki toya possibilité ya ko benga na bémission zalaki malheureusement ibisinga ki azana santé malamute bandai ko bela makasi ibisinga ki batela ki poison wana za ba information ya yimoko na solaki na téléphone alobi ndeko ba empoisonner ngai elinga penza nzoto nazaki souffrant makasi mais nazo bunda nzamba akomi ko salisa ngala akomi ko bima na maladie yango na solaki na mingi na soutenir ye na baki na ye soki amoni que eza possible na komanda kuna ye aza politicien soki nda pesi nzela na koya mais en tout cas pour na solola na yebi na solo na mosi na ye na sololi na mona na ye même lelo na tongo j'ai appris la nouvelle hier na 20h à Belaki makasi ba memaki na hôpital lokola ba CMG ba memaki na hôpital moko alobi na mona na ye mutazo bisanga ezalaki na bon marché ba memie na ngaliema bisika ndenge na ndenge mais ayeko kufa na initiative plus yo ya Olive Lembe awana ville nde akufaki lobi na 20h30 Benoît Yolama oyo azali moko ya basoda penza ya Bosolo nazo se rappeler que même na 4h na 5h soko bengie abisangaka mompe nazakoya Benoît, tu es parti, je te pleure mon frère, mais tu m'as parlé beaucoup de Dieu, tu m'as parlé beaucoup de Jésus, que ton âme repose en paix. Bande konangai avec tristesse regardez ndenge Bosolo azakolela ndeko Benoît Yolama malobe sili na monoko me bato batala kolobano ya suka ndenge zalaki. On va prendre cela et puis Sogito Silisi Yango, on aura une transition qui sera proposée par Monsieur Mouyoko pour changer de forme, pour revenir avec Neron Bungumbungu, candidat député national numéro 540 Namoamba, provincial 117, pour entamer l'émission proprement dite. À tout à l'heure. Idée, le débat contradictoire, c'est ce qu'on souhaitait. On mérite quand même avoir des débats contradictoires des candidats. Voir Mukwege à côté, Félix Tshisekedi ici, ou on peut voir Mozitu face à Fayoulou, on peut voir Constant Mutamba face à Seth Kikouni, on peut voir Katumbi, mais qui peut être opposé à un autre candidat si Katumbi, si et seulement si ces gens-là sont validés, parce que il reste encore la validation au niveau Yakou conditionnel. Mais ça a déjà commencé de part et d'autre. Vous avez suivi, quel est votre point de vue par rapport au contenu, il y a un propos que nous venons de suivre, mais en même temps, s'il y a des choses à recadrer, à corriger ou à rencontrer par rapport à ce que Manix a dit. Vous avez la parole. Il y a certainement beaucoup de choses. Il y a Yambo. Oya Koyeba Moïbi, il faut aller Moko Moïbi. Ne peut connaître un sorcier qu'un sorcier. Moi, je suis un chrétien. Je crie en Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Je ne saurais pas parler d'un sorcier que je ne connais pas comment il opère. Dans tout ce qu'il a avancé comme discours, Kabila n'est pas son ami. Quand Kagame avait demandé qu'on ne proclame pas M. Chilombo candidat président élu, c'est Kabila qui s'est imposé. Kabila a zélaté que Kagame a eu une mission à l'Union africaine à stopper le processus électoral pendant qu'il était encore là où il était. Et nous sommes dit, puisque nous étions des souverainistes, qu'il fallait absolument proclamer le résultat, puisque ce n'est pas
de la compétence du gouvernement, mais c'est une compétence qui était déjà partagée, conformément à la Constitution. La CENI avait ses missions, le gouvernement central avait ses missions, et les garants des institutions, c'était le président Kabila, qui avait dit, pas question, la CENI doit faire son travail. Kabila s'était imposé, excusez-moi pour cette petite question qui me revient en tête, vous allez continuer. Okay. Kabila s'était imposé pour laisser la CENI à respecter la volonté de la population, ou Kabila s'était imposé par rapport au deal qu'il avait avec Tshisekedi? La question du deal, si vous voulez, je vais en revenir. Okay. Si vous voulez que je commence par là, je peux commencer. Si c'était pour vous permettre d'avoir quand même quelques mots. Si vous voulez que je commence par là. Allez-y, vous avez le temps. La première personne qui nous a parlé du deal entre Kabila et Tshilombo Tshisekedi, Sogiste Kabuya. Kabila a traité dans Katina Bango à Poniye. Cassette Izali. Il n'en faut pas un problème. Moutouami Balé, on le bien publiquement, c'est Macron qui a eu un compromis à l'africaine, les mieux informés que quiconque. Yami Satou, Nanga qui a été l'acteur principal, c'est lui qui avait le sifflet pour Nakuluba. Voilà le résultat, il y a Seni. Et oh, il y a le loya Bajonumbi, c'est ce que nous avions déjà parlé par le passé. Tout le monde de Cameroun na Top Congo, dis-nous quel est le centre que M. Tshilombo avait gagné. Atika Kopé, ça ta réponse. Il est encore vivant. Cassette Wana Izana YouTube jusqu'aujourd'hui. Et je reviens sur l'essentiel. Il s'est imposé puisque sur le plan international, propos de l'Union africaine par rapport à la constitution, la constitution avait une certaine primauté sur le Congo pour dire attention, voix au Bozui et Zayangote, nous voulons que les choses se recadrent de cette manière-là. L'Union africaine a ce pouvoir, puisque nous avons souscrit dans chaque il y a l'Union africaine, Kubanda, Organisation de l'unité africaine et Tilelo. Mais lorsque nous avions constaté que les plans qui étaient en train d'être faits allaient conduire à la balkanisation du Congo, puisqu'ils avaient proposé à Kabila, vous pouvez encore diriger le Congo, rester, prenez encore 2-3 ans, à condition qu'on ait les codes miniers, au changer yango, au longolabio koché nakati. Kabila avait dit, je vais respecter la Constitution. À Banda yango même année électorale. À Banda yango même avant conférence de Ouassala, même son épouse était partie jusqu'à Rome pour dire au pape que Bombari ne va pas se représenter. Quand l'ancien archevêque en avait fait un problème. Monsengo Passigna. Et tout ce que les gens ont raconté après, la seule chose qui a été faite, elle a été faite. On ne peut pas le nier. Et dire, bon, il n'y a eu rien, tout ça, mais pourquoi justifier? Parce que s'il n'y avait rien, pourquoi justifier? Celui qui s'est justifié s'accuse. C'est qu'il y a eu quelque chose. Si nous parlons sur le plan logique, envoyer comme tautologie, c'est qu'il y a déjà une analyse. Au bani n'a pas prémisse, au bani carré logique pas. Et lorsque vous voyez que la manière même Moutazoloba, ça dégage un mensonge, c'est que c'est le mensonge. Alors, et j'entends les transhumants. Je crois qu'il est transhumant, parce qu'il est leader du parti des Matata. Il n'a même pas encore fait une année, il est déjà dans l'union sucrée, puisque Kouna mis les autres tabous là. Et lorsqu'il commençait à tromper l'opinion, nous avons nos convictions. Qu'il dit il y avait un plan, et les deux plans, c'est un plan, il parle législatif et judiciaire. Les deux coups d'État. Il a parlé de 3. Il en a parlé de 3, mais il a parlé d'abord de... Puisqu'il n'en avait pas un 3e. Et pas de militaire. Il n'en avait pas un 3e. Puisque le Parlement siégeait, c'est le Parlement qui fait un acte d'accusation, le Congrès. C'est pas une affaire d'un individu. C'est le Congrès, pas même du président. Mettre en jeu comme ingrédient pour que sauce à la vraiment la hauteur et abattante Nabino Bisika Vozouami. Alors Benoît Yolama sera face à Fumutoto Basanga, Benoît qui nous revient de la maladie. Il était terrassé par la malaria, mais par la grâce du Seigneur, il est en bonne santé ce matin, tout en étant convalescent, mais aïe quand même. Bonjour et bienvenue. Merci beaucoup pour l'invitation. Merci, bonne année aussi. Hein. Merci aussi à vous aussi, parce qu'apparemment, je crois que nous sommes déjà retrouvés dans le mois de janvier, si je ne me trompe pas. Oui, c'est possible. Oui, et je salue tous ceux qui sont en train de nous suivre à travers le monde, particulièrement la famille Kizerbo au Burkina Faso qui vous suit présentement, et aussi à ces enfants qui sont orphelins aujourd'hui,
Et je salue nos militaires qui sont au front et que la main puissante de Dieu, le Dieu de David, soit avec eux pour qu'ils gagnent contre l'ennemi, contre les tueurs, puisque les dernières images que j'ai vues à la télévision, donc sur les réseaux sociaux, où on commence à brûler les humains. Sincèrement, ça me dépasse. Et je n'ai pas eu sommet, mais que notre Dieu assiste notre armée et notre police qui est au front. Amen. Merci beaucoup. Très bien. C'était 2 émissions. Les 2 dernières émissions qu'on a eu à tourner avec Benoît Yolama, que son âme repose en paix. Oui, hein, même des vues. Hein. Ouais, Naïba qui est très bien. Mon toit était à Sekatala à TVT. Donc, il touchait à Makassi. Nabanda Okutane trop pas, il y a professeur honorable Evariste Bochab. C'est un garçon bien calme. Nabanda Okamakutu, so Kutene Borundi Mate, Yende Mutafacha, Nenwa na télé. Mais hélas, on est de à volonté, na sauté à volonté en Zambie. Peu importe maladie à Kokufa Nango, Toko Kufa, mais biso Naba catholique to Mbaka. Tomilenge de Malamu, Zambie to Ebumokolo Pengongate. Alors, on a profité na liboso ya micro ya Bosolo pour la présenter ba condoléances nanga le plus aimé na famille biologique naie ainsi que na famille politique naie et paix à son âme. Très bien. Allez, fumu ya banga moyo. Fumu ya banga moyo. Nzambe ya banga moyo, c'est ça? To mokonzi ya banga moyo. Non, Nzambe te, eza mokonzi. Mokonzi ya banga moyo. En quoi est-ce que comment on est utagi wapi? Kwa no bengo mokonzi ya banga moyo. Bon, kombo wana eza na okaka idéologie juste pour na ko décomplexer batu parce que comme vous le savez, Kisenso c'est parmi ba commune oyo na kolo ba pauvreté mais oyo eza vraiment na kitalata la malamu te na otali lotiriki na otali Banzela. Alors, avant, ils ont qui commune Kangama Matete, et puis en 1968, le président Mobutu a signé l'ordonnance pour comme zone, en autonomie, la fonctionnement. Mais hélas, bateau, toi qui n'as pas senso, batbandé, on dit que avant, on a pas senso. Cause à nos maïele, cause à nos nabatunion, mais la libanda aux autres, on a le besoin n'a pas senso. Ce que nous avons le ballon avant de rappeler na matete. So kitimwa muke na matete wana donc akoko koloba kisenso te alors ezali lokwa komo mo zo sala kilo na batu ndebiso vers les années 83 toye il fallait quand même ko changer idéologie koloba banga moyo donc banga moyo eza na mutu oyo okobota mame na ndaka manzanza na ndaka ba carton mais yote mutu ozala carton na avenir donc faut forcer vie na yo travailler vie na yo tracer vie na yo pour na ozala complexer liboso abatute donc ezali slogan mo pour na décomplexer peuple nyonso oyo azomona ndira aza abandonné azomona ndiro azana famille moko teneti ba famille mosusu parce que biso to utina banga moyo lelo nzamba sa banga moyo za mono nini en 2 mots donc banga signifie attention et puis moyo signifie l'âme. Okay. Donc eza éveil moko pour na batutu soko ki clasté kende yo ko l'attaque recevoir lobe ko ma choix prise de conscience voilà donc tanga classe respect na ba parents ba ka biologique même au quartier on somoni respect na yo morope banga moyo idéologie te ko simbili chete jalousie boyebo wana banga moyo te donc eza idéologie yo e ko kipe ko poussa na pe ko tambola partout pour na loba ke na batu so na sali nanga bien na ozala bien so neti yo na moni a ozapera na katia idéologie banga moyo parce que so na moni place to utana bino lelo na moni boye donc c'est comme miso bandai ko mona makoki bandai ko zanga tant makoki bandi ko ya o bandi ko réaliser au miso bandai ko mona mais dans les bons voilà idéologie à banga moyo yango oyo ozala lobby ezala ozo kanisa déjà les voilà. So loba si je savais oyebi moninga si je savais c'est trop tard ouais voilà redi alobaki ba porte téléphone efonga marasu te tango yebaki foye ba kobomba okanisa o investir mfumu ya banga moyo 2006 okoti copie ya politique alors que ozagino déjà na ba faire batu bayebaki déjà un homme d'affaires mutamona kama mbongo na ye ase debriaka lokola mutu nyonso na kati ya quartier na commune na ville ya Kinshasa motivation ya kokota makambo siko neto oloba boye au 4e fois ozokota processus électoral pe otingami nango bamiso bakota premier tour batika bamiso deuxième batika mais yo 4e fois motivation utaka wapi et pourquoi ozotingama na politique tilelo bon tant on a zomona place on a zali mutazolo berangote balabala te courant te maïté. Alors il fallait que mutu moko azana idéologie yango ya décomplexer batu
akota na place oyo balobela makambo pour que bachaka na ndako to vandi nde yango na 2006 ezaki vraiment mission ngana na parlement comme missionnaire tant on a koti to bandi makambo yango ezaki comme blague mais tant to koti nzamba tie confiance na population pour ebaki otozali nango ko kanisa nde to l'équipe na 2006 to bandi pe makambo yango to bando bunda pona ba commune na biso surtout ya Moamba et koma lelo na mwa muke ko koma pe na 2011 ba mona ke ndenge tozo sala ndenge to loba ndenge to okendela on dirait batondité donc il fallait ba pesa biso sous confiance na 2011 toke na 2011 to leki lisusu pe toke na 2018 siko to komi na ba vision nit ko komi na nyongwa Kinshasa alors siko il fallait to postuler na national pe to postuler na provincial pour tout noter la nino et les grappins na provincial. C'est comme ça que en 2018 na l'équipe député national na Moamba na l'équipe député provincial na Kisenso. Alors on a préféré na kende na parlement provincial. Ndé na tiki siège na ngai national pas suppléante na ngai. Ndé na kei na ambition na zaki nango pona ville Kinshasa parce que na banayi ko se sentir un peu redevable na Kinshasa. Pe to zaki na ambition makanisio e kwa ko poussa moi muke Kinshasa ndenge to bandai ko regretter nde Kinshasa ekotaki nde bomona kitango na ke na parlement provincial nde eko sala ke nzamba sungi baponinga na za lokola molandami ya gouverneur Ngobila to Tchedibaya peto leki voilà nde mambo esala to revenir na likambango ya yona Ngobila mariage au divorce c'est ça la première mi-temps on va en parler tout à l'heure mais toujours en mambo 2006 tango olobi nanga na ibande tango koti otalaki commune complexe nzele zate eloko zate mais lelo yo moko sima 2006 2011 2018 tango otalaki senso wana lolendo ndenge kisenso za lelo ozomona ke makambo okotela ki osali yango deja soko osali osali nini na kisenso na tanyo so leki avato lobela makambo ozokana osala lelo bon omoni batufu baye ba constitution et pesi député mitindo mibale kaka misala mibale so tena constitution article nango 100 député aza pona ko sala mibeko e ko tambusa mboka et ami balé ko contrôler exécutif alors na l'air il y a contrôle il y a fonctionnement exécutif né député à s'imposer pona au bout de la place o ya ba pesa qui est confiance à lobela makambo nyonso ya mona bisika na e mais ce qui to ko kangmaka na kisenso ko sala jalousie makasi pa bana Moamba en particulier pour que na lobate bana Kinshasa nyonso ko lobela Moamba en général ko lobela Kinshasa mais na kisenso tango biso to na 2006 en tout cas en vrai dire nzela ezakite ezala kota likolo ezala kota ya senzele akite nde na kubunda na 2006 nzela iko sala na kisenso nzela we bandi na se ya matitete matipa na commune mais nzela iko sila te parce que projet nango ezala ki ekende tina intendance et ça la contour et ça le coller boucler kisenso nyonso et ça le coller moi périphérique mo kisenso nde ekita banda intendance ekiti route mazout et eko yati et les cimetières les cimetière et eko kitati na route mazout cimetière avec étudiants cimetière mon père Kisenso ezali na kala alors so ekiti wana nde eleki na route mazout ba Kisenso ba bien on va benga côté wana koto bolingo alors nde eko sala jonction na boucle de la paix avant to banda bengango route savane mais na terme technique et comment qui boucle de la paix parce que ezaki na projeté ya kotonga kotiango na kata de la paix ndesiko na kubunda na biso to yango lokola boucle de la paix mais salamaki mais déjà nzele salamaki o mutako ozo transport tina commune mais mabeka kasiko banda commune ti kotongo na likolo vraiment nzele za bienté et de deux nzela susu ya se ya de la paix o nzelo ezaki vraiment na se ya pont na se à pont aux huit ya matete au bimi parce que na Kinshasa batu fo baye baka que na rivière Njili tozalaka na ba pont misatu pont à liboso o ezo servir ba train koleka po ekende na aéroport ko katsa na Masina et puis pont ami balé o tozwaka pona oke na partie est ya ville ya Kinshasa donc na Tchangu et puis pont ya suka ya misatu eza vers Njili brasserie or okoki ko accéder na Njili brasserie te soki pont ya Njili eza na problème ce qui collecte dans nzela ya de la paix c'est comme ça que to banda ko bunda na parlement ko pesa importance dans nzela wana le cas non quand seulement pour na matete bénéficier
Kisenso peut bénéficier te toko monga fula mais ça pour na Kinshasa nyonso parce que oyebi misala ebele makambo ebele peu importance ebele autres za na la partie est ya ville ya Kinshasa donc machango mais to bundi nde nzela et salami nzela zo salama na 3 temps mais déjà deuxième temps au moins que vers la fin pour que ba entamer et ça combien de kilomètres au total 16 km. Oui, c'est Salami combien? Oui, c'est Salami et ça 9 km et demi. Dans un le lendo que Bundeli qui sent son gaba matete lemba ou Bundeli bango naza d'ailleurs yo ebi même temps on nazaki gouverneur nazaki déjà vice-gouverneur nazaki déjà na makanisi ya koyeba mo amanyo so prévané que tokitaki na yo na ba descente belé et tant mbu e buki ba makambo belé ba dirivienne pour mo bebe betaki na ba 2000 oyo pont ya ngaba pokoma ozwa kianza e bukanaki ezaki ba implication na biso pona olobaki bien que meto robo ça n'a pas l'inté donc makambo belé oyo tokai ko sala mais tellement enveloppe il fallait kota makambo belé mais koti muke yango bat ba ko sentir yango te mais vraiment to bundai auto ko bunda et puis na bande ko nyonso quand même voilà au décidé 2018 aux yeux des plans ba voté 2 fois provincial et national aucun na provincial li bakwe beti na le kaye nzamba sungi okomi vice gouverneur bato banda ozele belé pona yo na Kisenso na ngaba na matete na ville ya Kinshasa komina Kimbanseke bato ba esperaki surtout na mariage wana na la mugaka jour mo na tongo bisingo bi moyezate abi yo lo barato bité moyen eza soute na tunoni no bitenga na démissionner ngabita ba démissionner rata na discuter na yo mingi on insiste obi na discuter na zo démissionner na benga en émission obeta bambodi bana mai pe basala balinga pe boule na bango o bango bakokisa yo kenda pe palais ovandi na palais otali Gentini na Jekoko basali plan na bango yo siko za na palais oza kotala bango oboyi kozonga ensemble eloko liboso na place ki falo zongela siège na l'assemblée provinciale oboyi kozongela ovandi kolanda pourquoi boyaki wana mutona liboso yami balé siko tango yo tala bana mai siko bazui plan Jekoko akoti na lisolo Gentini akoti yo siko komika kinwa ozo zela gouvernement isaela yo bilan na yo lokola électeur bilan ya gouvernement oyo lokola électeur na lo baté lokola yo vice gouverneur mais komi électeur okomi siko kozela basalela yo ocheli pe gouverneur no motema ocheli pe vice ne motema ozo évaluer en ndenge bon d'abord tant on a na longwe na gouvernement comme vice gouverneur ezaki fallait na zonga na assemblée provinciale mais déjà ba esprit oyo ndenge na longwela ki par rapport à makambo yo oyebiso ko zonga sa ba image un jour ba mona na mona ke so na zongi su na assemblée provinciale et ça la bienté bana mai ba ko sepenangate parce que déjà mariage ezai makasina entre le parlement ou le parlementaire et puis exécutif ya ville yango na se retira qui et puis na tiki suppléant nanga a continuer yango mais na kotala comme électeur comme kinoa ndenge ville etikali ko tambola pe na lelo nga na za na ba commentaire mingi au salate biso tout oza ba kinoa na osenga ga na kinoa moko na moko a pesa mbano par rapport ya fonctionnement voilà mais yo za électeur yondo ebi likaniso zalaka nango pona Kinshasa ndenge bino bonda ko lingela ba kinoa bazwa esengo est-ce que bazwa esengo wana je pense pas parce que d'abord ngana za yoko ya bato na crédibiliser ki ticket na biso nango bila so baza azolandanga azoyeba et puis quelques députés à assemblée oyo baza na conscience au travail très bien ba ebi apport na ngai ezaini même na sur l'implantation ya bureau ya assemblée et puis élection na biso na niveau ya ville wana ko betela ngo tangwate ba député ngo pe bazali entre autres président ya assemblée a yebi na otolanda ekutu na émission mo na Top Congo siko nde ba komi ko reconnaître apport na ngai na que ça soit na niveau ya bureau na osatire ya bureau et puis na niveau ya ville mais ngai na mona ki ona ko mona na ko za la redevabilité ya kotika Kinshasa ketoleki mettra sa bien zate na mona ki ona ko mona bon oyebi mabe mususu peza na constitution na biso ba vice ba adjoint
baza na attribution pendate au mona ke oza trop écarté ozo yeba te makamne ozo lekela ngana yela e pona ndingwana te na yela e pona to travailler ensemble pona ba résultat soki bimi ezala ya bisote mais ezala ya Kinshasa to travailler ensemble to poussa Kinshasa le temps on a eu constaté ne banda osala na moni incompatibilité comment il a fonctionnement parce que même Bible lobby so ibatumi balé bazo kanate batambulanzela mote c'est comme ça qu'il a se retiré inanga voilà au démissionnant to balongola yo bon maloba na ngai o nalobaki o lelo bat bako ko analyser yango mtetindaki influence moko uta na libanda ekota na parlement pona ba bimisangai est-ce que oza pa to lo ba lelo oza bato ba monaki avant que ticket o ekotambola shooter mais ouais so oyeko découvrir gestion mais gestion ngobila oyebaki ebongo te hein oyeba kata mbando sana e que mambo ozala te au départ okroaki na ngobila mingi bon omoni politique eza lokwa balete oyo ki ata boza ba pro so boye bakoko tsa bino ba mona terrain te sangi bosa l'entraînement pour entraîner à mon andeni batala bato yali donc bako politique sabino ga boya uti boya bambi babilo qu'on appelle air mo yango ezo bebisa ba fonctionnement ya makambo donc ye a utaki azaki PPRD ngana zaki ako ticket salami ke toke ne biso nyonso ensemble na yebaki mwana mboka ngobila na parlement parce que na 2011 pe avant kende na Maindombe comme commissaire d'abord nous avons na parlement tout banda oyeba mais koyeba oyo comme ba parlementaire mais koyeba na te pona to sala cope obe to sala makambo mo boy non to ekasko koyeba na bien tant que comme hôtel de ville na monique incompatibilité à fonctionnement moi na mai compétent tant bo sola na ipena bo compétent na boulot bon travailleur nengo banda ko zela penda non le problème ezali compétence à mutu et zaka justifier na résultat. Tu vois, compétence à mutu et zaka justifier na résultat. Alors résultat on les a résultat projeté, les a résultat mis. Voilà, ya on kana ko. Tant yo le baga ba godé pour ba le baga te. Non, mais comme parlementaire na linga kité que exécutif et kumbela par na linga ki parlement de et kumbela exécutif parce que parlement ils allaient pouvoir y a contrôle exécutif mais tant on a no mona parlement ba no comme emballer l'exécutif ngala bi jamais comme étant parlementaire aussi au total kota la parcours nga awa nde omoni yango pe affecta ki ba député ba mona ngolo ko la insulte ke ndeni ni na outrager bango ngai animateur d'institution mo na leki na TV non et ça pour la que vous devez faire très attention marambo bo sala yango te parlement il faut ça la bolande la biso ndeni tozo sala bozala organe ya contrôle botala ba mouvement nyos bosala makambo na blague te po eza compagnie na bisoté hein eza compagnie na bisoté donc faut bolande la makambo bosala makambo ki master na libanda menakati to sala boulot alors nazaki incompris na parlement nde nazaki mbano nanga na influence pe mususu ya libanda parce que na koma eloko témoin gênant alors pona na ngape na mona ya mabete parce que ngana za mwana nzambe ba résultat nyonso eko koya bale msu nzambe a épargné ngana makambe belé na keina ngana tiki sans pour autant na lekali susu na loba boy po o na loba ina mona initi kokaki mena ba o ba koya so imayele ali ba bungisa batambola bien mais ngana oto ebi au moins ils complètement déçu par rapport à bateau ba remplacer que ba pe si résultat te bon a évité vraiment aux électeurs aux la non le problème c'est quoi émission za na tango ouais on reprend émission za na tango na tango wana na profiter beaucoup plus na lobela mamnanga na eli ouais on reprend na lobela mamnanga na eli so o ya ville zongisa bango na ba image akala so pour na lelo ngana lokola takinga naza mwana génération awenge muzika mais na bula lokola minzoto wela donc kumanima à l'aisement so na kei natala asimati très bien au risque na comme femme à lot voilà ngana nabimaki na hôtel de ville ko à lot et na koza la sous femme à lot té pour natala weza na hôtel de ville na hôtel la liboso so nzamba sungi makaniso to kwa ko na to robeta chita pour na makanisi mais pour na natala na juger na sala analyse ou na critiquer wana penda brodo na bo mozo mona mutunongo bila ba so na godeo baketi na ba plainte hein ah bon ngape nazo tala ngo na TV nazo mona nazo wela nani ya mokolo Kinshasa oya bengi muninga mwana kini omusalo bia utaka mboka omusalo bia yaka avant bazaki no na débat ki ba débat wana sala maka na Congo ya ba débat wana sala na Congo elo ezala ka bien résultat
oza no pe mwana Kishasa te mosali ko le bana Kishasa za résultat oyebi na ozwanda kisana yo oyebi ba journaliste musu ba lobela yo non sango c'est un laboratoire mais oleki ba te belé sans te cacher la vérité musale ya liso okoti mbamo ko maîtriser ngo otie sérieux na yo otie maele na yo okei parce que ça intellectuel oyebi ndeni okendela makambo pour moi kinoa ou non kinoa soko aye na mambo bien na Kishasa salité zate banzela ekoti ba réglementation ekoti na nzela ya ba mituka bani tout ça o penza conscience akino ezongi ke penza musale ezali atoza kinoa tenga na obetlo maboko koza ki kino eza elingo laksani parce que 80% ba parents na biso ba kinoa te ba uta na mboka donc même biso ba kinoa donc toza pe na moi 10 ya kimboka quoi. Très bien. Allez, on va parler de la campagne Bozaï Belé. L'année prochaine, si Dieu nous prête vie au mois de janvier, par rapport au calendrier, hein, tout est déjà prévu. Bah, défense et ces bandits. Naza étudie en droit privé judiciaire. Très bien. Nous avons déjà dans le mois de janvier. Non, ça la défense. Donc, bateau babande aux la sango, mais tes défenses dans le mois de janvier. Bon, ya to sokola to ça l'effort. Mi tuna na bango bien ba réponse na biso. Le monde à l'envers jour en On verra. Monde à l'envers. Ouais. Alors on va parler de votre campagne, mais Nero Mbungu so koti ki senso dega. So koti matete dega. Bazo ya mbayo wala mwana nzambe ya zongi Nero Mbungu. Nalingai quand même na campagne cette fois-ci au postulé. Tu as été déçu de la même manière makambo utiko lekawa ozo appel décision le bitenga na tiki na kota soko pote parce que nazaki na bonzambe mais politique ngo bato nzambe baza penza mingite mais odintami pourquoi postuler sous tour obosani nini mais non mais tango tali ba équipe ebele ba beta la finale la coupe du monde ba katana me ba lembate eti ba eko zongo ba sepeli mbanda ki sa Argentine et Diego Maradona yo pesa bango coupe et puis Messi yo pesa bango coupe. Eza okatana te na ba projet ba programme na kwa eko zanango pona Kishasa nde yango eko lembisanga au contraire epesi ngai ba encouragement o bat musu ba ko pesa nga confiance voilà kanga na ko eko lembate na yali parce que ba jo musu ba betango mbala ya ebele ko leka biso bongo biso voilà quoi donc na ko lembate na zali. Alors, nous qui se doté d'un atelier moderne grâce à Bafon Nero Mbungu. Aux ailes sous-députés, est-ce que le monument n'a pas besoin? Tu es au long le monument n'a pas foutu quand même. Bon, na niveau Assemblée nationale, parce que na zoa qui na national, pe na provincial, na niveau Assemblée nationale, côté où on a problème, penza ben monument zaté, parce que suppléante n'a zali à continuer à côté où mais côté Assemblée provinciale sans te cacher la vérité, mbangala. Pour preuve, même député à remplacer ngai et comment on dirait indépendance ou pas nanga bafuta ma penzate. Oh, mais tu es informé na yo za journaliste si investigation. Na bulega yo ba libérer logo la vice gouverneur honoraire d'ailleurs nga una tika makambo kuna na tika ma vi les autres devoirs nga ma bébélé. Bébélé. À peu près combien? Non na tokolo belangote. Tokolo belangote. Ba yebi bango nyuski nyongo na ba yebi mikande zali ministre na bango honoraire Jango Yumvuzi ayebi mwana mai pa yebi mais ngana kenda na batu na justice te et uzaka mukolomo mutu e kosala so nzamba lingi tozo ngoto. Les individus passent hein, les institutions restent. Eza pour na principe pas continuité ba assumer ba actif na pas. Ngai na za na ba bonne relation na bango musala nde kabola biso nzamba sepela biso to continuité. So beaucoup d'anango bilalo bosola. Mais ouais c'est na âge à grand frère na opese mbote. Pona banda peto mambo ibwala nzambo na nutokutana te. Ni na matanga ni na fiti. Non. Obosana olimbisa ye? Ezango tuelo wa olimbisa te po ville eza ya bakino a ville eza ya Congo Kishasa eza ya Congo eza na kati ya Congo pona ba congolais pona ba kinoa ndenge lobi ba institution etika la me biso batutolekaka so tokutani to so na biso bieto ka mine point to sepele to tambola ka bien te na musala mais na kibonde ko boto za kibonde ko je koko bokutani déjà ye wana za ngai penza tangu na bande ko pressentir ngo bien que tangu équipe nationale et Makingai kolobela Jekoko na ki parce que Jekoko azalaki pe na ambition aux la vice gouverneur po ya kena ina vie Laurent ngana kena nambaka alors tango ngana longwe tango bachaki Jekoko ngana sepela pourquoi parce que na mona yi ngai so tali bien na Jekoko na mulumba toza presque na ba même style le quoi ngana zaika na besoin ya Kishasa et monana na ke peut-être à collaborer bien na mona mai pour batambula nangobila na
na jekoko to na problème te li passa nanga so oblingi ya obiso ke wana li passa nanga la déclaration muso politique na ba TV ba radio bo ezala attends bo solo na zo biso quand même ça va par rapport à place yotika na côté musa na ko tuna te ezalo kola moi soit remplacer yo na libala ok tout ndeni mobali yango a changer son ndeni a on peut se tenter. Très bien. Allez, on y va. On va prendre doté d'un atelier moderne grâce au fonds de Néron Mungu sur sa financement des œufs banaté bien enrichissement illicite. Mais tout là, on se retrouve après. D'accord. Allez, en image. Ayant toujours été animés de la volonté et le souci de voir les enfants quinois en général et ceux des Kissenso en particulier d'étudier dans les meilleures conditions, l'honorable Néron Mbungu, qui malgré la construction d'une école technique au standard international à Kissenso, a mis en place un atelier moderne pour la pratique avec le paie que le parent des élèves paye comme frais de motivation à l'école. Cet atelier compte 7 salles de pratique, entre autres un atelier mécanique. Ici, c'est pour les élèves qui font la mécanique générale. Sur place, toutes les machines sont disponibles pour aider ces enfants à bien faire leur pratique. Un autre pour les élèves d'électricité de 3e humanité. On y trouve également toutes sortes de matériel, mais aussi pour l'industriel, pour les élèves de la 5e. Les élèves de la biologie-chimie ont aussi un laboratoire pour leurs recherches scientifiques. Pour ceux de la coupe-couture, il y a 2 salles, dont chacune compte 48 machines pour la pratique, y compris de machines à coudre industrielles. À cela s'ajoute une salle d'informatique qui compte 50 machines pour le pratique professionnelle des élèves, comme l'explique ici l'un des enseignants de cette école. Atelier na biso eza na ba salle belé, mais toza na ba option 5 oya bana tuyambaka, mécanique, électricité, coupe-couture, toza pe na labo chimie biologie et puis toza na salle informatique pour na bana commercial. Toza na ba pona ko souder ya bana ba poste à souder, donc toza na poste à souder local na ba poste à souder o eza électronique o eza ya vraiment la nouvelle génération. Donc côté ya ba tour mécanique, toza na 2 tours mécaniques, l'ancienne version et puis toza pe na nouvelle version ya ba tour mécanique. Toza pe na atelier électricité o eza na 2 parties. Donc toza na partie électricité bâtiment pour na ba élèves ya première na deuxième et puis une autre partie où toza na électricité industrielle pour na ba élèves ya 3e na 4e humanité. Toza na labo chimie biologie, donc kuna toza na ba microscope ebele, donc normalement toza na 15 microscopes. Bana soki ba ye na pratique toza na vidéo projecteur où eko permettre d'encadrer apesa bango cours par vidéo et même na vidéo projecteur wana eko permettre pe batala pe ba documentaire ya makambo o ezali lié kaka na science. Et na coupe couture toza na ba machine ebele o eza ya ba machine à coudre à main, toza pe na ba machine ebele à peu près 50 o eza ba machine à coudre à pédale. Donc toza na ba ciseaux électriques o en tout cas ko mona kaka na kanisi na exam pona bana commercial. Toza na salle ya informatique kuna toza na 30 ordinateurs. Mais à tu places à 30, mais tu en as 50. Ici est de signaler que l'État congolais loue cet atelier lors des épreuves de jury pratique pour les options techniques à l'occasion de hors-session de l'ex-État et même toutes les écoles voisines passent leur pratique dans cet atelier qui répond aux normes internationales et qui est considéré comme école. Pourquoi choix école? On est école nini? Qu'est-ce que osali nini penzakum? On a une longue na bormo le bique. On dirait bali konda to sai boro eza ya avoir enrichissement illicite. Non ouais. Bato ba binga d'ailleurs na introduction lo ba bien na zaina nous coopérant on d'affaires. Avant na ko tabiso banda lo gali konda tongo. Donc comme banga mo na banga mo nyonso à se prenant des gens en charge bien avant. Voilà donc to banda lo gali konda tongo. Nande to se débriaka to bani na ba pharmacie bani ba ebi ba Gédéon service ba Nicole Pharma ba ebi ndeni to bundana. Et puis tant on a côté na parlement moi l'européen côté alors na ko ya raté bato ba linga ba pesinga confiance bien que na obunde la bango so na ozwa na o legate na ba parler na ba na bango donc maintenant il faut na côté la monde d'éducation so que to za la fort encore plus fort na ba jour de koya il faut bana batanga mingi c'est comme ça que na iko sala école na 2014 ndé na tiango na komba mama na ngaya kufa mama et ça complexe scolaire
Mama Pemba. Eza juste na Bikanga. Au quartier Bikanga, na commune ya Kisenso. Nous avons au moins 56 salles de cours. Si nous avons 4300 et quelques élèves. Donc, gratuité. Non, bazo tangana bon, frais, il y a scolarité, ou il faut au salato kutana ba parents pour tout na bango parce que sinon le bagina au sala marketing à plan. Mais ça belle occasion so yo sali quelque chose. Non, en tout cas ngai na kokiko na d'abord je suis un philanthrope, oui très bien donc eza parmi barol na joua kaya ko encadrer et puis à opesa so yi possibilités zali. Ndé na école à l'école déjà na école on ngai moko na zo à peu près 420 élèves en charge au batanga na ba frère na moko ba enfants démunis au ba ko zanga yoko ya parents ou ba parents bango plus de 420 batanga na ba frère na ngai na futa penza na zo futa na ba frère na ngai pour na fond bon fonction na ko luate za refélé sinon école fonctionner bien parce que enseignant na ba permettre traiter ngana azu décision ya gratuité pas ya bana et puis bango pe bandima bango ba pe ba responsable montant ils ont quand même dérisoire loko le ko tuna d'abord niveau qualité ya enseignement équipe ya la bana ki senso ba olanda yo bazolanda bayebi ke ba numéro de téléphone bayebi ke côté nazo constater parce que na yape na eza toujours na cadre ya ko décomplexer ba tout parce que moi comme état le fou mabanga moyo na royo ça le wa mukete quand même pour sinon batu ba oloba ke ya lo ba fuma banga moyo na banga moyo yango a salani voilà après des temps to bando fonctionner ndé na yiko comprendre parce que nazali na domaine ya éducation ti ndé na yiko comprendre neni makambo sala maka contenir ba option to zanango ndé na omona bana bazo kende ko sala pratique bana ba option technique bazo ko sala ba pratique na itinjili ba ok sala ba pratique na iti masina bazo ko sala ba pratique na limité. Alors na moni yango ezo coûter ba parents trop il fallait ngamona sala atelier mécanique donc atelier moderne na kati ya plan mais c'est eza département mususu parce que même complexe scolaire Mama Pemba aza partenaire ya batelier ndena yo sala batelier on l'action pour servir bana na biso na pratique ya coupe couture il y a mécanique générale il y a électricité il y a comme info et puis il y a biologie chimie ndé to bundani mwa mukeko cha ba matos o anezali mais na yebike ezo marché penza bien ndé ba projet musu ezali tozo tonga so ba école côté mususu ndé na mikolego ya so to sali yango emonani ndé to benga bino po ba so filmer alors to surprendre ki to venda ki so na Kisenso wana je pense que mon équipe est arrivée quelque part ba te belé ba lobi moté mozanango so ko kufile lo ba ko le lo roi Dorcas nzamba zonction na bomoy bola mo l'équipe belé est-ce que ça forme corruption te non, mais ça, ils avaient fort ma corruption de l'aider, le départ, bah, pèse en confiance, en 2006. Il va pèse en confiance. Naza mutu, naza penamo ba défaut, nanga menae ba moi, mouké bien ko ba na batu. Donc, naebi ko lo ba merci, naebi ko présenter ba excuse, place ba excuse. Donc, naebi ko zala bien pa batu. Oh, wananga na salara, eza forme mo ya rétrocession, na zongi sela. Batu nanga na bolingo ba. Devoir et dévabilité. Voilà. Donc, na koki ko tambola te na kibongai na tambola na kibonzambe parce que oyebi bien pe na mwana nzambe. Est-ce que tu penses cette manière ya kosala ya résoudre ba problème o ezana Kisenso cette manière ya kokaba alors que zape musano to le roi député o sala ngona titre ni lokola candidat député to sala ngo lokola mwana ya banga moyo o ya koli azimo bomengo akanisi pe ba o ya ye. Non mais ngai na kabaka na bana banga moyo te na kabaka na bana moyo oyebi bien na kabaka na bana banga moyo te. Ezali ndenge nzamba salela ngai eza corruption te eza ndenge nzamba salela ngai siko nde naza bo naza ni député ni gouverneur mais soko ye na terrain ba mama ba yaki lobi ko filmer ba monaki naza ata na fonction politique mo te mais naza ndenge naza na batu yango batu nga naza mutu abatu voilà. Total. En image, on va prendre l'homme aux œuvres de charité incomparable. Allez, on va suivre cet élément. En même temps, on va profiter pour prendre aussi la campagne. Parce que la campagne ici bandit sur terrain avec Néron Bungu et la campagne Moussoussou. On a évité sur la campagne américaine et la campagne congolaise. Toutes les stratégies Moussou et Bimi à Bangamoyo. On va suivre. Yondo commentaire Ibsabiso. Je rappelle qu'Ozali, candidat député numéro 540 na Moamba national Moamba Ezali Matete Kisenso Ngaba Lemba et puis limité voilà Batoazo na biso et puis provincial Ozana Bikanga Ozana Kisenso Angwana effectivement nzela ozolo ba de la paysan nzelo nyokoli bato bambule belé
mais lelo on a de la paix bato bakota à peine à karba posani. C'est vrai que nzele silini noté nazo se rappeler que eloko ane nyokoli et nyokoli pour comme boy projet zaki munene mais pour malama belé zaki moi pas mais lelo quand même moi espoir est commis. Ça c'est quelque chose à féliciter. On va regarder ces deux éléments. On va se retrouver après troisième partie. À tout à l'heure. Déterminé à voler au secours de ses électeurs de Moamba en général et de Kisanso en particulier, le candidat numéro 540 à la nationale et 117 à la provinciale, Nerombungumbungu, a mis en place une salle polyvalente dénommée Dieu est amour, située sur l'avenue Batandou au numéro 47 dans la même commune. Un homme très généreux a disposé cette salle polyvalente gratuite pour toutes les activités telles que mariage, veillée mortuaire et tant d'autres en faveur de la population. Un des habitants du quartier explique en ces termes. Sali oyo abiki sabiso bataki sensu. Tokomaka bolibala matete lemba gombe okozonga boye bakuluna bakangi yo baboteli mino nyonso bosuna libala. Mais ye moka yo kovanda honorable na biso lobi bana nga kisensu banyoka maboye po anini atake na bimisela bango ba école na bimisela bango ba pompi bengo na bimisela bango sali te po anini abitika na sala bango sali za po fele na habite so boyo kisangwango ofele donc na habite na za numéro na voter 540 117 33. Donc, à cela s'ajoute la mise en place de 13 forages d'eau potable installés dans la commune de Kisanso grâce à l'honorable Nerombungumbungu. Ici, puiser de l'eau est gratuite, comme l'explique ici une dame en ces termes. Au moment de ce forage, papa Neron, fuma banga moyo, kotoka no kotoka mai. Ofele. Donc que le mabulu na sekuna na ngamba rai na de la pe ko somba mai. Dengi to komi na forage. To mo ku fila soka na forage mai ofele. Papa Neron na pesi bongo nia. Denga zaboye. To so voter kaka ye. Il y a également un centre de formation en esthétique construit par celui que la population appelle affectueusement Fumwabanga Moyo. Ici, la formation est gratuite, comme le dit cette formatrice. Nous allons au centre de formation professionnelle et à son excellence 540 117 na Kisensu Bikanga. Awa vraiment ba formation na biso eza ofele bana bango ba yeko la ko planter ba yeko la make-up décoration ofele toi na auto école bandaki déjà pratique ofele couture ofele pharmacologie ofele français anglais alphabétisation nyoto eza ofele. Signalons que toutes ces œuvres existaient déjà bien avant la campagne électorale. Ils ont été créés pour remercier ses électeurs vu leur soutien indéfectible qu'usons à son égard. Pour faire un meilleur score lors de scrutin combiné du 22 décembre prochain, le candidat numéro 540 à la nationale et 117 à la provinciale, Nerombungumbungu, a mis en place une cellule qui travaille d'arrache-pied dans l'un des flats hôtels de celui que les Keno appellent affectueusement Fumwabanga Moyo. Les équipes sont en plein travail, comme ici dans la salle de réunion. Ceux qui sont dans la programmation technique y travaillent pour que la réussite soit au rendez-vous. À cela s'ajoutent ceux qui arrangent de panne du parti politique Autre Vision du Congo, cher au ministre des Hydrocarbures Didier Boudimbu, pour les distribuer aux électeurs et aux membres du parti. Au niveau du quartier général de l'avenue Mbamba Kilenda, qui sépare la commune de Matete et Kisanso, les équipes mouillent le maillot pour une victoire écrasante. Tous les dossiers de 42 bureaux de l'honorable Nerombungumbungu sont traités avec rigueur et respect avant que le chouchou de Moamba décide de ce qui peut être fait. Sur place, les équipes travaillent sur des machines qui fabriquent de banderoles. D'autres sont là pour mettre des écrits dans des t-shirts et une autre pour la décoration de bâches des activités politiques qui seront organisées dans le tout prochain jour. Ici, tout est organisé. Au niveau du bâtiment central électoral, où sont traités les résultats de vote, les équipes sont déjà sur place. Signalons qu'avec tout ce que l'honorable Nerombungumbungu dispose comme bâtiment administratif et bureau, mais aussi les équipes, on peut conclure en disant qu'il est vraiment bien organisé. Très bien. Wana Moamba. Élection yango eza matata turo ya. Danger. Turo yo. Obetala 2006 mais turo yo pena eza suka. Match bikwata. Ba chance na izani. Bon ngai na tika nzambe ya sala décision na. Voilà, na tika nzamba sala décision. Parce que ndeto zaliawa
nous sommes le les 20. Il y a moi Nzamba Ebi et puis la publication. Nzamba déjà dans la liste bateau Bima Kobanda président de la République, ba député, ba municipaux. Nzamba Ebi. Makambo nyo social na kisenso nanga bana matete partout ne ozo salo. Eza babiloko yo ozo sala ngo pona finalité nini. Donc mais ça ba investissement yo awa eza chaîne na yo banda ipa mutu mususu tant ozo sala oza ina vision pe ozo na yo moko. Eza ba investissement na ngai oyo mukolo na oza susu na makasi ya musala te esunga ngai voilà pe esunga population nde na kati ya banga mo pour ton information sikoyo naza mwana oyo natif ya lisenso mais na vai na lemba voilà donc naza mwana lemba omoni balaxio activité musu eza na matete donc naza donc ngai vraiment na sala tout naza lokwa na kati aliaki oyo ke nakobima libanda te donc ngai d'abord parcelle langa eza mwamba parcelle langa eza mwamba ambition ezanito kinda na élection le 20 na souhaiter bonne chance papa 540 et puis 117 ambition ezanine koza kaka ozonga sur ville on va dans l'ensemble cette fois-ci il faut s'attendre à quoi sur les makambo ba loi est-ce koza na moi projet moko ya makasi obongisi déjà ou il faut booster pour que ba voter bon moi je pense que sur une cause à la ambition na oya ko lobela on am sikote mais bateau yanga ba yebi ndeni nazo fonctionner tant on a la campagne na yebi ndeni nazo loba pona makanisi nanga ezali na Kishasa makanisi nanga ezali na mo amba na ngai makanisi nanga ezali na Kisenso na ngai donc tozo sala makambo pona aventure te pe pona blague te parce que toza vraiment na retard toza neti na nzala ya omona makambo échanger ya kitoko makambo bonga bien donc ambition nanga ezali mais na ko loba ngona TVT au risque bat musu pe ba copier au risque bat musu ba no bundisa voilà biso na Kongo to lobaka yo ku swa mini ukuluti di madiela donc muto abomba melo aleki yo mayele donc je préfère pas que na lobango siko mais ambition eza ya bien yango moni à chaque fois que campagne ezala soki na zolo ba pesa nga confiance mais bitumba yali sans que to sous-estimer bat mususu mais pona ngai na bitumba te na nini te ba o soki toleki ba o baroleka baleka pona mboka wana nde ngai na osepela parti politique peso compter turo zanga na ko o postulat na 2018 non naza na côté na 2018 d'abord ngai mentor politique na ngai c'est Ngulu Bangampongo ba kokela lokanga Léon père son âme ye wana nde mutu a fabriquer ngai donc na uti na usine na ye na uti na laboratoire na ye nde na 2006 na 2011 na postula ki na parti na ye Union nationale des démocrates chrétiennes INADEC mais tant que comme ambassade parti ezaki vraiment installé na niveau ya nationalité alors il fallait to kende signer na ACO de na kendaki to signer na Bologna nde élection eleki et sikoyo na minito na oloba no boye naza na haute révision du Congo ya excellence Didier AVC voilà. Très bien. AVC ba na candidat ba soutenir, je pense que ça numéro omoni na ba ni nanga numéro 20. Numéro 20. Pourquoi Tshisekedi? Bon omoni pona ngai d'abord voilà ce que il ne faut. Wana pona ngai na moni au lieu que to bandela suma ambwa 0 moi na mai déjà c'est Poussani à comprendre déjà ma ambo ebele et puis na basuka wa travailler qui net na moi qui zoba quoi babilo wa mike article inango sikoyo à comprendre makambo za na ba contact ebele yemope parce que ye déjà zaka na makambi balé fois sala na ki yemoko na ki bu papa le peuple d'abord or azaki na moi ba eto sikoyo photo tikile penza ya mobimba total to pesa e chance parce que soki to loka kaka pona mboka na biso ezala ka boy so mutu azui ba o bazute ba komo bundisa ye mais par contre wana mutu azo empathie les population alors biso siko photo pesa e chance azwa a comprendre makambo ebelo limbo wana biso ezana ba gafe ebele mambo ebele na ba este bani tout ça du moins yé déjà à koti a moni ba réalité a moni mambo ebele tout tikela esiko yo na appui ya population na appui ya nzambe to bunda biso nyonso elongo pour la poussa mboka parce que toko boya ka te po za éternalité mais na minute yo ezaye donc ngai nazana ye nazala union sacrée nazana ye pour ngai na pesi chance parce que à chaque comprendre ya makambo ebele à tâtonner parce que obi nini ebandeli ezalaki quand même et tango aye okoma ye moko mais na moi pouvoir amuke aza minorité na parlement il faut que asa la majorité ya ba député azo majorité ya ba député na ye
et puis aya na ba programme na ye aya na makambo na ye moko pona chance za na peuple pe chance za na Congo yango moni ngai chance na ezali to tindika ye akende pona mboka olege to zo asu mutu mususu oya oya su ko bandela a zero mais to tindika moto azaki na hauteur ndozo mona mwana mai azana tena bien. Bon, omoni politique eza oyo bat bazomona libanda te. Politique eza mambo ba mona libanda te. Ngalo ko ana nazala président de la République te moi na mona mambo ya zomona eza te. Parce que la politique yango na barana bango wana eza ke okoza na volonté ya makasi mais okutani penda na babi botu ya bato oyo bazozonga sosima pona olakisa peuple ke bango bakosala yango bien mais bango pe jour baoya bazupe babi botu. Donc pona ngai na moni ke à ça comprendre déjà terrain bien, à ça comprendre déjà terrain bien. Bon, ngai bon lokola za candidat na ngai, il faut na pesa ka chance ata moko. Faut na pesa chance. Faut na pesa chance parce que ngai makanisi na nga soki ya leki et kota na kati ya makanisi na ya munene ya za lokwa ma famille nzungu. Biso za lokwa ba gobele donc il faut to sopa mai na ma famille pona et ça la Congo bien. Voilà. Peut-être pour terminer, namoni attention na yo peke côté ya ferme. Na ferme on a idée ni. Bon, ferme wana Milona. Na ferme wana c'est une grande concession place wana tozoa eza na cadre ga investissement. Na ferme wana eza na ba projet zebele. Pour ton information na Sombiango depuis maintenant presque 16 ans. Donc na sala ngo malembe na Mystique Fourmi soto zumanda mbutoche mais déjà aussi toche banyama je crois Mikolo ya sonza malingi to ko sala pe izina mai pona o créer ka emploi et puis to sala izina charcuterie juste ka pona o contribuer pona mboge avancer quoi. Donc place ni ozope en agriculture ozomo la agriculture quoi apporter mais so otali lelo ba pays nyonso ba na bango na ba diamante ba na ba or te ba mercure te ba coltan te ba uranium te baza na bango ka na bilanga na bango omonki baza na bango na problème te po mundela ko ya obundiso na loso te mundela ko ya obundiso na ndunda te mundela ko ya obundiso na kwanga te donc eza yoko ya ba recommandation pe ya ngai que tango pouvoir et vandi to tia penza regard na biso mingi na agriculture na élevage et pêche pona yango eza biloko déjà otoza nango so to ko exploiter ngo yebi jumu suna legaka na binga na zala Tanganyika donc là koyo bambisi bazali mais non exploité ceux qui to ko exploiter ngo to za na nzalate parce que même so zo kende na ba carré minier na yo fo libumu quand même zala voilà mboka lokola biso to ko exporter ko importer bilo a reliate donc na biso mo awa to sala nyonso na ba espace pe na ba tunyo so nzamba pesa biso voilà agriculture pa ngai ezali eloko ya liboso oyo mboka il faut to tia misu makasi voilà et surtout avec l'agriculture industrialisée ndenge na mikili ya poto za usala malelo surtout ça libongo c'est bon. Alors nous sommes arrivés à la fin 540 et 117 télévision ezali na ngina tiko solo na ba électeur o solo na bango o sala bango moral o yebisa bango pourquoi il faut ba voter yo le 20 décembre ba rozana urne ba okanisa 540 ba okanisa 117 mais raison ezanine conviction ozalanine pourquoi il faut bâtir le motema micro ezepana bon devant ba électeur na ngai il faut te ba biso nyonso ke ba élection ezalo kwa ozobwaka so ina likolo ozotala yango voilà quoi pour la ba électeur na ngai ya Kisenso Matete Limité Lemba Ngaba wana circonscription na ngai sur le plan national na sengi bo pesa ngai confiance au message ko pesa ngai parce que ngai personnellement na koki ko décevoir binote boyebi même temps na zaki na ville boyebi ba kotant toujours solo na bino ma nyonso boyebi sai ngai ke soki sali boye ko kendete na kendaki pété pona yo sabino sonité donc pona mutalo bananga makambo yo to ba difficulté to zanango ngamona lala kuna na vanda kuna makambo nanga nyonso za kuna wana rien à dire ou soit rien à commenter. Voilà sur le plan national, Naza na numéro 540, Mbungu, Néron, parti Nanga ezali autre vision du Congo, AVC en sigle. Et puis la provinciale, Bangamoyo, 117. Maintenant c'est le fou à Bangamoyo qui parle. Bangamoyo, rien à dire quoi, voilà, rien à dire. Binomo boyebi mutuna bino, binomo boyebi ba défier za ebele, tout ça là on a bitumate na ba conflicté na ba mbwakela te mais tout ça là yango bien ne petit na nga bobo alobaka ça là yango bien voilà on a ko loba yango na bo pesa nga confiance de bo mesana bo za la décité
na bitumba bomoni ba de la paix yango wana ba route mulele yango wana salami bakamusu to ko tanga te banga moyo nazo compter pa na bino mais nini susu na ngina bakisa ba électeur nyos boke no ba carte électeur so boke zo ba carte électeur te bozala d'ici pourquoi parce que mutu oyo azana carte électeur te akovoter te carte électeur te na ngina lo banino o sanrola ki na yo mais lolo carte na yo ezomona na lisute photo ezate ba écrit ezate ou soit otumbi yango na moto te seni atie ba point na ye oyo il faut boke nozola ba carte électeur ndakisa ba commune place oyo commune ozola carte électeur kende wana ezali ofele kende ozwa carte électeur na yo pour permettre yo au voter parce que si vous avez carte électeur te ceux qui ont la carte électeur oyo ezomona na te ceux qui ont la carte électeur oyo tumba oya ko tcha désordre pamba na bureau de vote et ozala bien te kende zo carte na yo na ba ressort nyoso ya sini oyo afungoli na ba commune pour ne permettre yo au voter biso parce que to ko mona ke tozana ba tebele mais so bozi ba carte électeur te to botikali kana ba oya kala wana ezomona na te et ozala bien te donc voilà parmi ba grand message nanga on a ko koloba yango wana tozala bomoko pour na ba candidat course oyo c'est vrai compétition ezaka ndengwana et que likolo ezomina te mais to batela pe kindeko parce que on nzamba bombeli bisolo bi 540 félicitations et merci, bonne chance en même temps. Merci 117 na provincial na Kisenso ben naturellement au moni mukolo na mukolo ya zaramboka na ye wana ba base naturelle ezali tant na moni caméra na Bukavu il y a rien à discuter c'est-à-dire ko yo sali no makel na yo mais quand caméra arrive à Bukavu ça pas ba caméra eza base naturelle na ye soko komi na Kisenso netolo ba Kisenso ya lokwa lupango so lingo kota beta tout faut mabanga so tuno eske na kokuta na nero obi mbwa ba lukake te batuna sokaza voilà oya ko lukano mutu musumo otuno yi ba renseignement mbwa sokaza donc faut mabanga moyo eza nero mbungu eza pona lelote ça dit azalaki azali pe azo continuer kozala parce que bozo continuer au PC confiance 540 bana Kisenso bana yangaba bana ya lemba bana matete limité je pense que netolo ba vaut mieux diable qu'on maîtrise qu'un ange qu'on n'a jamais vu. Bah place eza ebele ya bato bozong c'est la confiance tant mieux mais mingi nerombungu ifwazala ce qui nerombungu azali je pense que usala moi malam oyebi to lobaka na verbe ndenge nazo ibisaka bino bo voter papa ya te nazo bandela discours wana ko voter étranger te voter mwana mboka de père et de mère mwana mboka nde ayebi yo mwana mboka nde azana yo mwana mboka nde ayebi passe na yo nerombungu ata 4h boyebi place ni boko gebeta porte na lemba wana au beti porte ba nerombungu akofungola ka so ayo kika na elect fungolela porte mai bato bazotoka boyi pasa mai na Kisenso o avana na Kisenso ayebi besoin mai ba forage ezape na matete mais ngo wana ba na mutoto ba toka mai pour faire sans prix sans argent donc moto alingi onda ko salelo ka modelo moto ayebi pasi na yo moto ayebi pasi na yo te total na likom moko ozana pasi na kati ya kasho na mano raisonner le ko na tongo bakangi na kasho ba elio bakangi na kasho po sali 15 jours ozoliate siko ba elio biloko mibale yo fopona bapesho lipa ya karena mwamba bapesho na fungola ya obima opona nini opona fungola to lipa mwamba okozwa lipa mwamba motika na kata kasho oso zui fungola okende fungola yango nerombongo très bien bosolo esili je vais vous donner un message moi na moko outi ko sala accident tout à l'heure ba parents bazolanda ngai identité ya mwana monanité batindi yango. Nous sommes à la recherche de la famille de 7 enfants qui vient de connaître un accident au moment qu'il allait à l'école. Donc moi, la bande qui est d'école nanzela photo ya moi na ngwala basali ici moi na sali accident bato bakokoye ba moi na ba parents ceux qui moi na l'attaquer lamba ya boye bobenga bokene mingi na azana soins intensifs ya hôpital militaire ya Kankokolo. Moi na zali na hôpital militaire ya Kankokolo na soins intensifs ba para ya mwana oyo identité ya mwana ebanité mais ceux qui bomoni yango bokende mbangu na Kankokolo mwana za admis na ba soins intensifs to senga batupe na soins intensifs ya Kankokolo ezala baboti bayena noté bobimisa mbongo boti anyonso bo traiter na mwana oyo je pense que ce bobiksi molimo mwana mbongo kolanda ngo na sima. Merci beaucoup 540 117 tokangi yango tokotambola nango nerombungu fungola Kisenso pe ya Moamba. À très bientôt. Dans le supermarché,
Pour la provision. Ah, n'a touché quoi? N'a touché pension. Ok. Excusez, papa. Tu viens de toucher ta pension de retraite. Ah oui. Nde mbongo ya mwana yo ozobelele chéri alimentaire vous provision. Papa, naza retraité le coup là yo. Ok. Bon, tu as touché combien? Bon, gars, il a touché 200 000 francs à Yepam. Moi, j'ai touché 600 000 francs congolais. Parce que na cotisaki, na salaire de base, paie na prime. Donc, na salaire de cotisation complémentaire. Mais tout balé. Ah. 2 têtes. Papa, injustice. Hein? Réclamation. Ok. Justement, Ezali, régime complémentaire de sécurité sociale. Régime complémentaire? Oui. Oui, mais généralement, un agent public a cotisé sur base de salaire. Oui, Ezali, moukié par rapport à la prime. Or, le problème avec ce système, c'est que une fois une activité, on a bien. Mais ceux qui continuent na retraite, hey! Avantage non, c'est Katani, prime et Katani. D'où, au quoi il vivre uniquement dans moi et il y a salaire bambaté. Ceux qui ont cotisé sur base de salaire de base, eh bien, il y a pension na yo ekolandisa makaka engebene na salaire de base au banda qui soit. Voilà! C'est quoi une bombe ya kosala ba provision na banane ko wapi? Yango wana, pour vivre bien na tango ya retraite, il y a nécessité pour les agents de se faire couvrir de leurs primes également. Pambaté, une fois à vie retraite, à bénéficier de la retraite de base, l'andissement na salaire de base, puis la retraite complémentaire, l'andissement na prime naye, ndeyangoana, régime de retraite complémentaire. Ah, si je comprends bien, et ça le pour le double brassard. Soki au cotisant qui kaka na salaire ya pamba, na tango ya retraite, mbon muke. Voilà. Soki au cotisant qui na salaire, na prime, na tango ya retraite, panfran a yvelé. Voilà. Ah, pension complémentaire. Et Keba, ba prime où ils ont concerné na régime complémentaire ya Sensap, ils ont kaka ba prime permanente, na ba prime de corps. Ah, au comprendre pourquoi Nazana sourire. Ah, pension complémentaire. Maman, papa pose à Musani soka zindo ma passion. Ka kwiti malewa na bandumba bache. Okashana olo bache. Et comme une hein? Ata yo moko. Passion, bikolo nyonso kaka 100 000. Lelo ko la kisanga bipa ole la kambongo wana. Soki te, j'ai plus bagage dans soki bo machine para. Mbudi. Mbonga passion za kaka ndengo wana. Okuboma nga pambe. Innocent mwe. Oui, ozalo. Maman, pour le pension. Papa, azalaka pensionné à Sensas. Mais sans années, on se 100 000. Et pourtant, on a un sale. Mon soleil, c'est comme on a. N'a pas pris kili. Maman, sauf qui attaque Mitumi Balete. À ça, raison, beaucoup de maillé pamba. Pamba Mitumi Balé. Yangwa Komini. Dikelemba. Maman, Mikolo Yokakabo. Sauf qui tango zan activité. Au cotisant qui kaka na salaire ya pamba. Na tango retraite. Talaga mbongo. Mais quand vous avez une activité, ce qu'on cotise qui na salaire, na prime, na tango ya retraite, talaba mbongo. Yango ba bengi pension complémentaire. Ngana uti ko compte classe pour notre leçon à tirer. Donc cotiser na salaire, puis na prime, pour na tango ya retraite, donc soit pension complémentaire. Message de la Sensap. Pour tout contact, appelez le call center au 40 11.